Veux-tu m'épouser? Will you marry me? Et la mifa. Et coucou, bonjour, bonsoir. Et ça dépend de l'heure à laquelle vous êtes connecté. Quand vous avez besoin de bilili, lolangolo, tuae, lolangolo, fitanae, lolangolo, fefele, jakwa langwe, bandeko babolingo, lelo mokolo basango malamu. Nzembo zo beta ma aya ngwana me mo to beta ngo ezate parce que ya moment ye a déclaré banzembo na de soka bo meki kaka nangi nga chu me babenga ngo nini babenga ngo nini bazana YouTube babenga ngo nini fingi ba yoko ba ozo problème ozu problème na chaîne ba kangi chaîne et copyright voilà donc ya bon moni tokangi ndule tokangi musique mais sinon bazo beta lelo basango ya malamu. Alors qu'est-ce qui se passe? Que passe? Ah tonton Jaco alati madame bagi ya diamant. Veux-tu m'épouser? Bagi ya ngoyo et la tami. Nde lozo matisa batu mafuta. Bitula nzombo baleli balobi que non comment Jaco ngozo Esther pendant que bango bazaro luka mabala. Et que zongi ba mission ezo sale mabozo kango na sango lobi na yoki nzoto malili vieille de chair de coq ba révélation soi-disant terrible ba bimisi et pona Esther ngala si bandeko na osale mission sima na osale mission sima ba lobi Esther abuma moto Kongo elengi ba lobi Esther abuma moto bandeko na ngai nazo osela bino analyse wana mais awa bandeko to la bino na bilili Jaco na chéri na ye ba o savourer love et bato bazo tuna balobi tonton Jaco aussi opesi mbongo to nanu te po ba comprendre te et po aba monique olati bago tuni soki olingi alingi obala ye donc ce qui veut dire apparemment famille na elela raté bon suko mon na balete balobi ndeni bozo opesa bi poe boye bo kolia mbanga bozo kolia munoko et zo matsa mafuta te donc c'est que magode bana déjà robetama po boyete balobi soki ezaka fiançailles proposition boyete o boyete bobiso zaka bapanzisa ngwa to talara na misu to solo bara otozo yoka donc awa ba proposer maman Esther mais balobi to comprendre te babi po so pesama ya mbanga boye donc so ezo liama to comprendre te mais c'est clair hein tonton Jaco il est amoureux hein en tout cas bolingo za elenge ou qui c'est beau l'amour hein et makambo matata mponyo to la tira bino séquence ba vidéo awa na ndenge mambango ebandelaki place bolingo ya Jaco na Esther ngala se bandela tozo tiela bino bilili restez branchés connectés scotché songi.com. Bon osko eza pièce ya théâtre parmi ba meilleurs théâtres parce que maman Esther est une grande actrice et des gars tonton Jaco même maman pareil donc siko basala couple na théâtre on a bana na bango ba Ronel et na nolinga théâtre makasi filmo makasi je crois ça li plus ou moins 2 ans voilà balobi bolingo Esther na Jaco bandela awa tant basali basali sketch oyo et Jaco akokite abi mais nga bilora boye na zwara ngote c'est que mambo bien zali awa c'est que mambo bien zali awa nga na kokufela kaka awa bino mo bolanda na moi morceau oyo bandeko bon to développer. Toi tu es naturellement belle maman, t'as pas besoin de te maquiller hein? Je vais sexy mon mari. Laissez votre maman tranquille. Alors dis-moi, tu sors pas là? Non, je sors pas, je préfère travailler à la maison. Carrément? Au cabinet, il y a le maître Loulé, Madame Silla et tout le collège d'avocats. Je pourrais pas être concentré. Toi, tu sens? En fait, je me disais que j'allais te déposer et tringaler un peu avec ta voiture. Avec ma voiture? Aujourd'hui, tu veux ma voiture? Non, mais écoute, et puis tu sais quoi, j'ai une dame là qui a un petit souci là. Quoi, tu n'as
plus l'âge de les prendre sur tes cuisses, t'as plus la force. Si, viens, tu fais ton régime au moins. Non, mais je suis dans les 100 et quelques kilos. 100 kilos. 100 et quelques. Bon, viens me casser la jambe. D'accord. Allez, viens. Mais écoute, être romantique n'a pas l'âge. Esther au beau mamou, tout na tendresse. Esther. Esther au beau mamou, tout na bolingo. Tu vois, j'ai une copine, une copine, c'est une dame que je connais très bien. On est très amis. Elle a un beau terrible. Alors je voudrais vraiment que au secourir, tu vois. Oui, le français, que est Oui. Et j'ai vraiment besoin que tu l'aides, s'il te plaît. Couple francophone. Tu sais, il y a un cabinet, chérie. J'ai un mari avocat. Je sais. Alors, moi, est-ce que tu me demandes d'aller chercher un safoutier? Non. Eh baby. Je vais te dire, tu vois, il y a un cabinet. Oui. Alors, l'appareil judiciaire, chez nous, ici au Congo, a des principes qu'il faut respecter. Et les décisions ne doivent pas venir de moi directement. Et ça va faire trafic d'influence. Tu te regardes là, tu sais combien de mètres là? 1m95. Et alors? Et tu crois que si tu te lèves devant quelqu'un, il te dira non? Mais c'est pas ça le problème. Oh chérie, va travailler. Une administration. Oh, l'administration. C'est pas ça le problème. Jaco, lève-toi un peu. Tu allais sortir. Et oui. Rassure-moi juste. Je te rassure, je vais voir ça. Oh, chérie, essaie de voir ça. Je vais voir ça. S'il te plaît. Avec les autres avocats dans le cabinet. Mais non, sinon je vais trouver un safoutier. Je prends ta voiture et tu me prends quelque chose. Bah, prends ma carte. Tu sais, ça fait longtemps que tu m'as servi une tasse de thé. Je te sers ton sac. Oh, comment dire? Je sais exactement. Voilà. Non, mais dis donc. Ça, c'est tu le es marqué sac de cœur. de ma chérie. Oh là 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 Et là ça, là. c'est son lunette. Change-moi des lunettes, chérie. Tu vas faire un voyage ces temps-ci? Prends ma carte. Non, je ne vais pas les utiliser, je vais les dépenser. D'accord. Surtout qu'il y a des nouveautés dans la boutique là où tu m'as mis dernièrement. T'as pas oublié quelque chose? Te faire un câlin. Tiens, prends ici. Sa Majesté. Je t'aime, mon cœur. Boye kolaka bino boko luka mabala. Ne m'oublie pas, bébé, hein. T'inquiète. Bisous. Bisous. Tout a commencé ici. Car on est beaucoup de komona. Et bandelaki awa. Qu'est-ce que j'ai fait? Et bandelaki. Ah, tanga susu. Et bandelaki awa. Alors? Et bandelaki awa. Donc. Balobi pièce oyo yango nde mutu esangisa bango nde bazoloba donc degré ya love ya tiandula o Esther alakisaki Jaco akokita binga na kufaka o mwasi et ça c'est la femme parce que bolingo français a une linguisation et que zongi s'il te plaît chérie mais Jaco attends si on a lingala oka moi si na mobali moi si a d'accord te mobali a d'accord te ola loba s'il te plaît web soko sumba bande on va bolingo dommage que ngongeze belete bozela to clôturer continuité tozongo na émission musu na vidéo musu atonga to lakisa bino ka place masolo et bandela donc awa tonto joka supportable bolingo te et voilà attendez Ça, l'humiliation. Seigneur, que cette grâce localise. T'es un Jaco bolingo, Toutes ces femmes-là qui ont crié en moi. Vous m'avez pleuré beaucoup de fois. Bandoka bakongole nde bakomi na titre balobi esanga la saison la po azuli ba na âge à 70 Vous m'avez vu pleurer, rigoler. C'est pour cela que je voulais vous dire merci. Merci pour tout. Merci parce que vous étiez là, vous avez cru à maman Esther. Good luck. Et je vais
Good luck à vous, hein. La mokili yo na monite na tangi na histoire ya monde na monite na luki na yemba pete tose pour passer Seigneur je n'ai pas pris non plus entendu parler oui ako kalala yo Yesu même na domaine ya sorcellerie nationale atana yo international papa na yo kisangwa banzamba mokilo yo mokota kufa se kwa lokola yo Yesu nanya voyage lokola yo nanya wakoka nino ya wanzambe uni masomo ya ekusu konanga okufose kwa kweyo zali nzambe Yesu nzambe moneno kitanase olata nzoto koyo bikisanga okitanase pozwe sikananga ofuta nyongo na nzambe nanga Yesu ozali nzambe onkote ya okani na yo ozali nzambe obongwani te Yesu Yesu ozali nzambe onkote ya okani na yo ozali nzambe obongwani te Yesu Yesu ozali nzambe na bomoi papa ozali nzambe na bomoi yawe ozali kondi oyo esimba bomoi na mpa ozali nzambe oyo abikisa maladi nakokende wapi nzambe soki na yo te likolo evangelo na yo yawe mabele nyotelo na yo ozali nzambe ozali nzambe kote lokola yo zambe na ngoya olatike mo vandina mo santu ozinga bina bangelo bakoyemela kayo tomo pe popa maintenant tu
intoxiqué grâce à lui. balobi ke non akosekwa konzamba bakristo basekwa alors ko bafacilite lisekwa na ye bakunda ye mutu libanda otanga kolamuka abimaki mbala moko mais comme nzambe na biso alinga kokambola gloire na moto te lobi nango na ntongo baya kokuta bangulu basepelisa mutu ya nzambe na bango yango bien aimé bato wana bakoma oyo biso dolera ngulu te oyo milimo mabe ekotaka na ngulu so bino bolera ngulu te po milimo mabe ekota na ngulu bomelaka mai te po milimo mabe ekotaka na mai yango tokumisa nzambe po akufa asekwa avandi na loboko